Nazwi kaka papier mouchoir nanga, na pasoli yango nde ndenge pasteur français alobaki: "J'ai la pouvoir de transformer tout ce que j'en ai." Na mpenza na pouvoir wana kotransformer nyonso nazali na yango. Yango oyo nakoti papier mouchoir kaka ya pamba na kati. Lisusu awa, susu nakoti lisusu de côté. Sikoyo ka miracle esalama na bandeko mpe nyonso bakobenga biso. Oza na Tchad, oza na Belgique, oza na Canada, wana bosenga nango, parce que nayebi bolanda na bino. Ngai bolandaka ngai mpe, mais bobangi ngai ndenge moto ekotaka bino na ndenge bolongola. Sikoyo bobangi wana boza na yango. Sugata gwatama le monde visible ziblati ezikna mpeve anfui Samson ko bankuluba mipana mpeve pana nkembo bakamba bolomba soa walomba soa baka bankuluba me anfui Samson ko ziblati e enisu danlongo bakuluba me akasimu kakantumwa wiza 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 zibla nzila. Miracle, miracle, la puissance, donne-moi la puissance, miracle. Okosimba. Ah, yo okosimba nde osimba. Ebimisi ko. 100, 200, 300, 400. Oh, l'argent du sang. 500. Non, c'est eza mbongo malamu. Ndusa kolia na ye, aye na ye kozwa yango. Ekosalisa bandeko ebele mpe kosunga bandeko ebele baoyo baza na bosenga ya korecevoir trousse du bonheur. Eza numero ya sika nayeli bino na bandeko na biso nyonso mpona monde entier. Le grand maître de la aza wana, aoservir trousse du bonheur ya montant nyonso oyo olingi. Baza enseigner ba spiritualité, ce qui est invisible. Ozo rendre yango na bato bamona yango visible. Ntango ozo rendre yango na bato bamona yango visible, il faut avoir et la discrétion et la discernement de près ya bandimi na yo. Lequel d'entre les hommes de ceux qui reçurent ces commandements ont-ils obéi à Dieu à 100% sur ce qu'il attendait d'eux? Tu sais très bien, ntango obenga ba église ke Molimo Mosantu yaka, esprit saint ekitela yo mama. Eyaka te. Ti esprit saint ekitaka bongo te. Même lui-même, Dieu a dit dans la Bible: si vous priez, si vous voulez prier Dieu, fermez toutes les portes et les fenêtres. Parce que bino bokoma ete osala prions, prions 12 heures bosambeli. Eh, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Ah, osamba ndenge nini wana? Ya mabe. Non, moto asambelaka bongo te. Okenda korapele Nzambe, parce que Nzambe Tata mokili ayebi baka na biso nyonso na se ya mokili oyo. Oyo bapasteur bana baonction to bapouvoir, pasteur asalaka te ke zwa mai, ezalaka te mamwana. Oyo batalisman na bapouvoir moko oyo eza caché, oyo bino bozoyeba te. Zwa huile, boye oyo nini opesa bato? Olata pembe pembe. Non, surtout kotia pembe pembe. Ndeko mosusu aza na incapacité ya kolata pembe mpo asomba elamba ya pembe, akoya na kati ya eglise ya te. Total Solution na ndako na nga, courant eza te, toloba na se. Donc bose tracasser te, parce que solution eye na Total Solution. Botala, courant epa na nga eza. Tala veni mobiliseur ya kocharge epa na nga e bainstalelanga déjà nyonso oyo bapano ezalaka bongo. So courant ezongi, nga mona kitaka na longoli bapano, ekomi ocharge na courant. So courant eke, bapano ezalaki déjà ocharge courant, naza na ntina te, pano na nga ezosala. Agent ya Total Solution ayeli nga solution, bayaki déjà bainstalle nyonso. Mais lokola nasengaki bango, nalingi susu ke courant ekela epela partout, eza ça dépend ya biloko oyo olingi esala. Hey, papa, bonjour. Bonjour maman. Napesa déjà sango ya Total Solution, hein. Explique bango na oyo bosaleli ngai et puis oyo boyi kobakisa ngo mpona nini. Bonjour, tosala mama installation ya 5 kVA na deux batteries ya 5 kWh, esali 10 kWh. Nde mama bakisi bacapacité ya bacharge ya biloko na ye, nde aza besoin susu ya plus autonomie, nde toyei kotika esu batterie ya 5 kWh na. Bapanneau na biso eza awa, tozo koinstalle mama mpona azala malamu. Tosalaka baimmeuble, baappartement, partout toinstallaka. Nasi bana tosalelo awa, ata jour moko tobenga biso ke o ekati molili, ozalaka kaka toujours na lumière. TV ezosala, congélateur ezosala, nyonso esalaka très bien. Convertisseur ya ba 10 kV ezali, ba 20 kV ezali, plus ezali. Oza na besoin, oza na baentreprise, bachambre froid eza, tokodémarre yango, osepela mama. En tout cas partout. Angola. Angola, Total Solution ezali partout, Boma, Matadi, Mwanda. Adresse na biso ezaka moko, tozali na Limete, deuxième rue, numéro 7 bis. Ok. Oui. Installation ezwaka combien de jours? Ça dépend. Ça dépend installation. Installation soki ozwa jour moko, 2 jours ou 3 jours, ça dépend. Kopesa mbongo mbala moko to moto akopesa mpe ndambo? Bon. Boye mobanzi apasiseli mosusu. Oyo eza contrat nde tozala yango na client. Soki tokoki kotya mbongo na projet, osala mosala e na suka yo bando ofournir mbongo na yo. Solution na bandako na bino, obengi kaka, bayebi bapanneau, batieli yo, yo na bana pepere. Salon ya kitoko e mwana mboka e balobi to privilégie ndeko na biso ya mwasi LZN Beauty, salon ya kitoko. Olingi basala soin de visage, olingi bamasse neti biso totravaka trop, massage service ezali, soin de visage service ezali. Olingi okonda, mpona kotraite biso, mpona kolongola biso bamabumu, mpona kolongola biso bagraisse, mpona kodégraisser biso, en tout cas bakomemo na régime alimentaire moko ya kitoko. Mama Lisiane Lukusa ayeli biso salon LZN Beauty ya kitoko na Londres. Baoyo nyonso balingi bazala ngebungebu ya Lisiane, osali biso bien ya Lukusa na biso. Nayebi te po bato ebele ntango batiaka atterrissage na Londres, basitiaka page basalon bien, tokozwa ngo wapi? Ngai na recommande bino place oyo kosala basoin de visage, coiffure originale, baperruque ya kitoko. Olingi osala soin na yo ya kitoko ya manzaka, manicure, pédicure, olingi bamasi yo nzoto, olingi ozwa rendez-vous, mpo misusu ezalaka sur rendez-vous. Moto alobi na koyala misu dimanche, koréserve ezali na Londres. Adresse na biso yango tokokomela bino awa. Kala mingi te bokomona nga na Londres wana na bokasi ya Lisiane Lukusa na koya. Mais torecommande bino le seul salon oyo etiaka bato à l'aise. Oza vraiment à l'aise, okoti salon ko bimi, oyebi te mbongo na nga eke perte te. Bakapashushu nyonso baoyo balingaka mama Kapash, boyebi ke ngai nakosaka te. Adresse moko na kati ya Londres, salon LZN. Mbote na balandi nyonso ya Kapash Télévision. Toza na invité na biso mpaka de la lelo susu toye, mais na dimension mosusu. Tokolobela makambo oyo ya ye nango et puis baactivité na ye na makambo etali bokoko, parce que ye aza na mfumu abi, ye aza envoyé oyo batinda mpo abikisa mpona mingi lobiko sur le plan spirituel. Lobiko sur le plan spirituel eza nini? Tokozongisa ye, tolingaka mingi kozongisa ye na rétro mpona bato batalaki ye te, baretala ye mpo baactualité mpe oyo tokosimbasimba, me tokovandela mingi makambo oyo ye aye nango lelo. Mbote et puis remerciement na bango bakolanda biso. Boni santé, ça va? Mbote na bandeko. Nzobela pe te, bakoko batalaka basivera. Naza motu, secret ya kobela te, fo koliaka mingi bio. Wana eza basecret oyo batikelanga na baancêtre. Wana ya bonganga te, nature. Wana eza nature. Mais la vraie spiritualité aussi evandi na nature. Oyo tobengi la vraie spiritualité evandi na kati ya nature. Le vrai spiritualité evandi na kati ya l'univers. Yamonaka ete moto oyo aosala barituel spirituel azangaka même bafruit te. Esiki avandi, parce que na kati aussi ya bafruit il y a plusieurs entités et plusieurs esprits oyo eza investi na kati. C'est la même chose aussi, moto aosala rituel akozanga nyama te na ndako na ye. Moto nyonso abokolaka banyama azalaka takine te na baeffet secondaire, même bamaladie incurable eye, même baépidémie eye, omona boye banyama wana baza kosécuriser. Ce sont des choses qui est spirituelles qui va aider tous les gens. Mais je prends mon temps de vous saluer, bandeko na biso nyonso. Napesi bino mbote na nkombo ya Nzambe ya bakoko. Je pense mi nazali mopaya te liboso na bino mpe na kati ya baposte téléviseur na bino. Nzambe ya bakoko ali kobatela biso, apesi biso lisusu makoki ya koleka na kati ya ekuke oyo. Na kati ya Capage Télévision, mais bozape te, bozala elongo na biso pour que bozwa bamécanisme mpe baenseignement oyo ezali kozanga kati na bino, mpona baancêtre na biso bazwa makoki ya kosalisa bino. C'est ça. Papa Adelard, toza na yo mpena ya kitoko. Mfumu, totali réaction ya pasteur Joel Francis. Alobi ye azali na makoki ya kobongola eloko ezalaki te ekoma. Le cas ya sœur na ye moko na église, azalaki na zemi, mais ye azalaki na besoin ya mobali o mwasi. Ntango ye ayaki, asambelaki mpona libumu ya moto aza na zemi, sexe ya mwana ebalukaki, ekomaki, elongwaki mobali, ekomaki mwasi, quelque chose comme ça. Est ce que na baéglise bamiracle mpe ya bongo ezali, to eza kaka bafrappe mpo mbongo ekota, bandimi bayebele na église? Bon, eloko moko naloba na bapasteur na biso: eza na bato baosala bamiracle vrai, eza mpe na bapasteur baosala bamiracle oyo tobengaka ya lokuta. Bosolo mpe lokuta na ye, eza ye moko ayebi yango mpe na Nzambe na ye. Mais eloko oyo na kotalisa bandeko, makoki ya kobongola eloko eza moto azali na pouvoir nde moto aza na makoki ya kobongola eloko. Naleka émission moko epai na nyonso ete tona bapasteur ebele baza na makambo babatamaka na nsima Bible. Baza na bapuissance et de pouvoir. Na baéglise ndenge eza wana. Na kati ya baéglise ndenge eza bongo. Ekoma batemple. Mais église eza ya temple, parce que le vrai l'église, c'est l'amour. Bolingo oyo Nzambe Tata mokili atikela biso. Les sensibilisations là, vous voyez que ya koréunir, ya kosangana lisanga, eza kaka pour que toyoka selon Jean, selon Luc et selon Matthieu. Mais dans notre époque, nde na génération na biso, il faut to se réunir ya koyeba bapuissance na bagrandeur ya molimo oyo bakoki biso batikela biso. Nyonso oyo asali ezali lokuta. Le pasteur Joël Francis Tato, parce que la personne qui a la force de transformer oyo eza kati ya nzoto ya moto ezali Nzambe Tata mokeli. Soki akomi kotransforme, seke aza na bapouvoir magnifique et bapouvoir spirituel oyo autilisaka. Parce que nga nde naza boye, nakozwa mai oyo, nabongola yango masanga mbila, nazongisi yango lisusu mai, parce que naza na pouvoir ya kobongola. Mais nos pasteurs, ils sont là mpona pouvoir ya koenseigner biso, ya koenseigner bandeko pour que bayeba lignée selon biblique. Mais ils n'ont pas venu pour la miracle ya kosalaka bu akweyisi mutu bu nabongolaki boye. Le vrai secret, oui, le vrai secret ya miracle ya mutu, okoki kodévoile yango na média te. Oui, c'est ça. Tu vois tous les gens que baéglise etondaka bato mingi, omonaka babimisa mutu nyoka, babimisa mutu likorodo. Omona sikoyo kuna nde bandeko na biso batondaka mingi. Mais eza baéglise moko oyo ete balakisi bino Bible na droite ou na gauche, bazobotela bino baétoile na droite. Yeba très bien ke mwana wana akozala na bomoi te, akokufa. Oui, je dis franchement la vérité. Baba pasteur na biso mingi baosala mingi basecte ya Baphomet. Bapasteur na biso mingi baosala mingi basecte ya bouddhisme. Bapasteur na biso mingi basala basecte ya Mahikari. Bapasteur na biso mingi oyo baosalela même basecte ya bajuif. Wana nde etondi. Etondi ebele na kati ya Congo. Nous avons de vrais pasteurs na Congo, nous avons de vrais hommes spirituels et nous avons des faux pasteurs et nous avons des vrais pasteurs. Pour découvrir un faux pasteur, oyo ayaka mingi kaka témoigne: Nzambe, Nzambe asalelaki yo nini? Namoni na hotel mpe boye. Quand personne il a un problème spirituel oyo etongisa ye to osalisi ye, okoya na média te. Babomba secret. Oui, eza mystère, eza mystère caché, parce que ye ndenge aza bongo, aza homme spirituel, parce que les pasteurs, ce sont des hommes spirituels, parce que bazo enseigner ba spiritualité, ce qui est invisible. Ozorendre yango na bato bamona yango visible. Ntango ozorendre yango na bato bamona yango visible, il faut avoir la secret et la discrétion et la discernement de près ya bandimi na yo. Je vois plusieurs des églises bazozwa temps même ya kokaba mbongo. Nakabeli yo 5000 $. Bazososo image wana, image ezali nanga media. Nakabeli yo 5000 $, oza na pasi. Non, eza lisungi ya solo te. Vrai lisungi elekaka discrètement, inaperçu, na secret. Vrai onction est la pouvoir de Dieu. Ntango Nzambe asali miracle epai ya moto, omonaka vie ya moto ne change. Mais tous les miracles na tous les témoignages bomonaka sont des témoignages préparatifs. Si vous voyez des gens oyo baya kotémoigne to bato bapesaka bamosolo, eza bato bazala na kati ya baeglise te. Bandimi na bango bayebi très bien. Je dis franchement la vérité. Bayakaka uniquement mpona Bayaka uniquement pour la préparation. On a vu en 2021 et 2023 ici, basala bamaki ono babengisa onganga ye na nguma, atiki nguma, atiki mamu nyonso, abongoli motema. Bakosi, bapaye 5000, azwi 1000. Après 2 jours aye: oh, bakosaki ngai. Bamona na mwana bato pour que mwana bato basale mabe. Et je très bien que na kati ya mokili, il faut foi ezala mpo vrai et vrai. Il faut baignorant bazala mpe bacroyant pour que baza ntango ya kose croire na spiritualité. Mais le vrai spiritualité na biso ezali oyo bakoko na biso batikela biso. Yango bakoko na biso ete tuvutuka munzila Kongo mundina fumu Kongo se todiatela. Tozonga na kati ya bapouvoir ya bayindo na biso oyo ete bakoko biso batikela biso. Vous allez voir toutes les églises, ça serait tombé. Soki tozongi na histoire oyo bandeko somo abamama Fumu Kimbangu, tozongi na kati ya histoire ya Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu aloba: après 100 ans na ngai, bokomona ete binzambi nzambi bakobima. Il y a plusieurs églises, mais baéglise oyo eza te baosambela bonzambe na bosolo te. Eza na population, mais la plupart ya bato bazosouffrir mingi. Ceinture na bango kama eza kobonga, mais on n'a pas besoin de ça. Faut tozwa mécanisme ke ya koéclaircir bakongomani mpe bayindo ete bakoko baza kotelema ntango ifweni novutuka munzila Congo. Na kati ya pouvoir même familial na bino, vous avez des descendances, pouvoir oyo bakoko na bino moko batikela bino, oyo recevoir solution. Tu sais très bien, mama Kapache, yo moko mpe okosala délivrance na yo, yo moko nde oza boye. Vous avez la capacité de faire la délivrance vous-même sans pourtant même me consulter, sans pourtant même consulter pasteur. Nous, avec le pasteur, toza uniquement mpona koencheminer kaka na yo oza nango pour recevoir la solution. Mais tant besoin d'encheminer mutu, ramener esika oyo pour recevoir lobiko, pas tellement de venir témoigner des choses qui n'ont pas palpable. Yango soki ezoboma Bible, yango mpe ezoboma Congo. Congo, yango mpe ezoboma Afrique. Pourquoi bino bato ya moyindo, église toloba oyo ezali na bapouvoir ancestral, bolingaka bosangisi te? Asangisaki yango, ebeti ye. Ah, basangisaka mondele na motu mwindu te. Terme wana elingaka koloba nini? Oui, c'est parce que nous avons des pouvoirs, ce qui est purement ancestral. L'ancestralité eza bapouvoir oyo bakoko na biso bato batikela biso, oyo evraka na kati ya mabota na biso, oyo evraka na kati ya batribu na biso. C'est ça que nous, les Bantous, nous avons la capacité d'utiliser. Yango nde oyo bana kosalela mpona epermettre yo orecevoir solution ya oyo ezali kotungisa yo. Donc vous ne pouvez pas être que ok na secte ya Baphomet ou na secte ya bouddhisme, ok, sala enseignement pour apprendre. Mabe. Comprendre ezali mabe, parce que nous avons des connaissances. Ndoyenga ya kimpeve ka bato mango yokove signifie intelligence ya molimo. Balukaka yango te, okobotama nango yo moko. Yango bana très na baémission soki nous tous, nous sommes spirituels et nous sommes des yeux spirituels, mais vos yeux spirituels ne sont pas activés. Yango naka clique na bango wana ya limete, clique na bango wana kaka yango moto etombambaka ta bato ebele na kati ya baeglise. Mona bapasteur bana baonction mpe bapouvoir. Pasteur asalaka te ke zwa mai, ezalaka te mamwana oyo koyi batalisman na bapouvoir moko oyo eza caché, oyo bino bozoyeba te. Zwa huile, boye huile nini opesa bato? Olata pembe pembe. Non, surtout kotia pembe pembe. Ndeko mosusu aza na incapacité ya kolata pembe mpo asombela mba ya pembe, akoya na kati ya église te. Tosambela ou toenseigner bato le vrai spiritualité ou toenseigner bato le vrai mécanisme ya korecevoir solution, comment okos'encheminer ensemble na baesprit oyo baza invisible. Tu sais très bien ntango obenga na baeglise ke Molimo Mosantu yaka, Esprit Saint ekitela yo mama. Eyaka te. Ti Esprit Saint ekitaka bongo te. Mais lui-même Dieu a dit dans la Bible, si vous priez, si vous voulez prier Dieu, fermez toutes les portes et les fenêtres. Mais ce que bino bokoma ete osala prions, prions. 12 heures bosambeli. Eh, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Ah, osamba ndenge nini wana? Ya mabe. Non, moto asambelaka bongo te. Bokenda korapele Nzambe parce que Nzambe tata mokili ayebi baka na biso nyonso na se ya mokili oyo. Po totikaki temps. Sans pourtant orapele ye. Azomona oyo ozovivre. Azomona oyo ezotungisa yo. Le vrai secret de la spiritualité ebatami na kati ya ba clan ancestral na biso. Okende na ba église, ba pouvoir coutumier totelemela yango. Ye moko pasteur, jour asali libala, asali mariage coutumier. Ye moko pasteur apesi biloko ya coutume. Si c'est réellement que le mariage coutumier ou le mécanisme, ba cérémonie coutumière, ekosalama te to eko œuvrer te. Mais pasteur osala yango te. Vous voyez que c'est l'endroit où baotambusa lokola bazobokola lion na soso. Parce que basoso eza lokola baeglise wana, mais biso oza lion bazobokola na soso. Mais nous avons été été oyo ete bansala biso bayaki kotelema parce que ntango ifueni ngonga ebelemi. Ndeko nyonso ali moyindo ete kokende kotala ba recherche moko te oza non palpable. Si vous voyez que un pasteur aza enseignant malamu, vous voyez que l'onction et la puissance ya Nzambe ezali tika. Mais aya koma que somme tosali miracle te okende église wana te, azala makambo te. Pourquoi tozo enseigner bayindo bongo? Pourquoi totonyokola bandeko na biso ebele baafricain bayebi basecret oyo baza nango bapasteur na biso ebele? Ah. Oui, je dis force la vérité. Il y a plusieurs pasteurs soki omoni baplein oyo baeglise wana basalaka, bayaka mpe na temple na ngai ebele na servant bango ngai maître de la nini naza navandi na plateau no awa mama nasalisi ebele mpe ebele babengaka toujours parce que naza motu lokola bango, mais naza na pouvoir différent na bango, parce que ya pouvoir na eza bondoki oyo batikela ngai, ya pouvoir na ake koapprendre yango. Siko moto ake koapprendre pouvoir na moto abotami na pouvoir bondoki aleki moto ake koapprendre. Ah. Parce que ngai eza na kati ya mosisa ya mai, vraiment evandi na kati. Soyamonaka ete ntango basi yango bayaka, maître na domine papa apesanga mwa tout ça, esezwaka mai ke na ndako sala cérémonie yo moko, kende sala yango. Biloko ya mike. Non, wapi ya mike? Nasala biloko ya mike mike wana, domination, biloko ya mike. Nous avons besoin ke to rendre mutu aza na ba affaire mo eza minimum, to enchemine yango ekoma minene. C'est ça que nous voulons. Yo sikoyo oza plus na Bakongo, sikoyo osalelaka bekolo mosusu ndenge nini? Mpo moto na coutume na ye. Na kati ya Kinkulu, eza na limite te. Ah. Tu vois, chez nous à Brazzaville, puissance ezali parce que nous sommes des Africains. Sotali bien que na Brazzaville toyaki na entité oyo abimaki na kala, prophète mosusu. Toyei na Congo Kinshasa, na Congo, République démocratique du Congo, Congo, parce que à l'époque ezalaki Congo. Na ntango ya Zaïre toyaki na bafumu Kimbango. Oke na Mbanza Congo, tokuta na Mama Mvita Kimpa. Le fumu Kimbangu, il devait marcher avec toute l'Afrique. Atambolaki aussi même na Bakongo central, même chez Brazzaville. Totala boye lisusu entité moko ekobima même na kati ya Bandundu, Bambujimai, Bakananga, elakisa force ya puissance terrestre mpe ya bapouvoir terrestre na biso oyo bakoki biso batikela biso. Alors, nos pouvoirs terrestres là, nous avons la capacité de l'utiliser, ya kosalela yango toujours. Nasenga bana oke, boluka ba recherche spirituelle vraie oyo permettre yo pour que recevoir solution. Soki oki recevoir solution te, c'est que ozoluka yango malamu te, yango recevoir solution te. Omwa ndeko mo ana Belgique, banda akende azwaka mokanda te. Ah, omwa ndeko mo aza na Canada, banda akende azwaka mosala te. Omwa ndeko moko banda akoli azwaka libala te. Mais faut otelema ti. Yo ozoluka ke naya na ndako na bino nakoluka yo. Nous avons la facilité que à la grâce de la média et à la grâce de la télé, on recevoir solution. Mais ce n'est pas dire que tout le monde passe, va sa solution, il y a solo, sincère, il y a Kinkulu. Non. Eh, bato mosusu balinga mpe ya makiona, c'est normal, il faut bazala. Pour que vrai est vrai, faut faux ezala. Alors comme nous sommes vrais, tozwaka temps ya kofaire expliquer bandeko na biso ete na kati ya lignée ancestrale okuta basymptôme. Le jour où je vais revenir encore, nakolakisa comment kodécouvrir vrai homme spirituel na bamiracle mpe na bapuissance, comment redécouvrir vrai homme spirituel même la grâce à l'enseignement. Parce que le Dieu qui nous a créés, même tous les hommes spirituels, il y a d'autres gens ont les dons seulement de ya enseigner bato. Il y a bato mosusu on a don uniquement ya pratique. Mais il y a d'autres gens qui ont don avec l'enseignement et la pratique et la solution. So ba oyo baza na grâce ya enseignement, pratique et la solution, ba oyo ba recevoir la dotation spirituelle ancestrale. Parce que bankulu na biso batikeli na biso bapouvoir, parce que même na tribu na bino bona pouvoir oyo eza ya baancêtre na bino, même na kati ya famille na bino, ya clan ancestral na bino, bona pouvoir. Les gens babake mama Kapasha makanganga wana, non, parce que nayaka na baclarité, na baéclaircissement. Il fait son travail. Ala moyobolo na ntongo ye paradis toke filme maboma, ye akomi liboma te, azikali kaka mama Kapasha, c'est parce que c'est son travail. Oui, c'est son travail. Mais j'aurai aussi le temps de vous donner l'actualité. Il y a plusieurs d'églises où il y a symptômes. Je vais vous expliquer tous les signes qui sont dans les églises. Oui. Kenanga ba liboso ba église, filmer ngai. Yela nga ba image ou ba photo. Na ko faire expliquer, tu vois, cette signe, ça présente comme ceci et comme cela. Tina bakati. Tina kati aussi. Il y a des symptômes. Eza ba église mususu bokotaka, okota na se ya sirène. Mais okoti na kati d'église. Oto oyeba ngo te. Kuna miracle, afaya afaya. Yo kuna no lingaka. Mambikudi. Mais olelaka na se ya lokolo, makolo ya mutu moko oyo batia na kati esika bakunda to oyo batonga. Oyebi ke na kati ya baeglise wana bakunda combien d'esprit mpo yo otikala mondimi kuna? Ozwa miracle ya solo te, mais ozwa mpe solution ya solo te, mais ozaka na esika wana. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko mobali, sosola, c'est le moment de recevoir la solution. Pourquoi bon, naloba boye te, toza na yo, yo olinga mambo wana te. Saint Valentin toujours ezalaka rouge na noir. Rouge représente nini? Rouge ezo représente makila. Chapeau wana. Noir ezo représente monde spirituel. Parce que toloba makambo ezali molili, mais toyei nango pole na se ya mokili ya bato, bato bacomprendre grandeur makambo esepasaka na monde ya molili. Elakisaki na monde ya molili oko recevoir aussi lumière. Na monde ya molili oko recevoir aussi makila et neutraliser yo, parce que na kati ya monde spirituel il y a plusieurs diapasons, la lumière et la ténèbre mpe eza na kati. Mais faut koyeba na enchemination ya dossier oza kosenga, qu'est-ce que vous demandez pour que eramene yo solution. Parce que dans le monde spirituel, nous avons des chambres spirituelles qui permettre pour qu'on receive la solution. Alors, la dimension de la chambre spirituelle, et se dépendra na différentes sortes de cas oyo tokisa bandeko na biso. Mais des gens ont besoin de la solution. Je suis là sur place pour vous orienter et de vous donner la solution. Naza te mpona koneutraliser baaffaire na bino. Naza te mpona koneutraliser bapasteur baza bafaux. Je n'ai pas dit les pasteurs sont faux ou bapasteur ya bavrai baza te. Mais la Saint-Esprit nous baza koguide biso ete toya kodéclare bandeko biso basalela mosala Nzambe yango na bosolo. So okweyisi mutu te, c'est pas dire que vous avez la pouvoir. Nkodi ya lolendo. Basala yango nini? Eza nini? Et puis Nkodia oyo ozomona boye, mama Kapache, eza na bafamille nyonso, mabota nyonso. Bino babenga yango escargot, mais eza na pouvoir na kati nango. Nyama nyonso Nzambe Tata mokili akeli ase ya mokili aza na pouvoir, aza mpe na rôle acontribuaka na kati ya vie actuelle ya moto. Parce que yo oza na respiration, ye mpe aza na respiration. Oliaka, ye mpe aliaka. Bampaka mpe bazwaka ye, mpe bapaka nde bazwaka ye. Ozomona sikoyo, c'est que Nzambe apesa biso puissance ya komona force na ye spirituelle na grâce d'abord ya nyama. Parce que biso baoyo mpe nde tokelama boye, c'est la même chose aussi na likasa to na nzete, toka lolenge moko na nzete, parce que aza respirer lolenge moko na biso, aza mpe na mai na makila. Mais nous aurons le temps un jour ya kopesa bino badécouverte ya makaya manti ya banzete mpe ya banyama. Mais oyo ezali nkode ya lolendo. Bandeko na biso ebele ya bakongomani, ya bayindo nyonso. Bazalaki na nkodia to baza na pouvoir ya nkodia, eza non activé to eza kofonctionne te. Mais na kati ya puissance na ngai mpe na nguya oyo nazali na yango, soki oza na bosenga ete bakoko no basalisa yo orecevoir nkodia na bino ya famille, consulte le grand maître de l'art. Pouvoir ezali mpe nguya ezali oyo ya koenchemine oyo lolenge okozwila pouvoir oyo ya nkodia oyo ezali ya biso, mais ya bino mpe ezali, parce que eza na chaque tribu mpe eza na chaque clan. Parce que dans nos tribus et dans nos clans ancestrales, purement ancestrales, nous avons des pouvoirs comme des typiques Nkodia. Nkodia bato otelaka bato epiaka makila ebomaka. Oui, toboyi te, eloko nyonso na mokili oyo esalami pour que eboma, pour que esalisa mpe bato. Mais sikoyo pour que eloko koboma, comment azo koutilize yango? Parce que Nkodia eza la voiture. Vous êtes ivre, oki omati na voiture, oki tout okufi. Mituka biloko mabe, natambolaka makolo. Ok, non, c'est pas ça. Eza biloko oyo Nzambe aza mokili akeli na intelligence oyo apesi biso. Yeba yango ete kodia oyo ekosalisa bikolo ebele mpe mabota ebele. Ndeko nyonso ya mwasi to mobali oza libanda ya mboka, n'importe quelle tribu oza na yango, wana posa ete bankulu bakosalisa wabaka nkodeno ya dikanda wambokilasi ya kosalisa bisika nyonso ozwami mpe bisika nyonso ozali na kati ya kinkulu. Eza na pouvoir moko te oyo ete babe ete moto akozwa te. Yo nyonso oyo ovandi libanda ya mboka wana bosenga ete bankulu basalisa yo na nkode na bino ya libota, benga le grand maître de l'art na koservir yo solution ya kozwa nkode ya oyo mpona badifficulté mpe bafreinage elonga kati no, parce que kode eza korecycle même domination eza na kati. Même déblocage mpe eza na kati, même si la grâce ya koencadre yo ezobatela yo contre baesprit maléfique, parce que nous sommes là sur place pour défendre contre les esprits du mal. Parce que faut zwa pouvoir oyo pour sécuriser bafaire no mpona epouvoir eke liboso. À l'époque, vous voyez un maman, ils vont seulement manioko mpa baotumba, bazoconstruire bandako, signifie commerce na ya manioko akoti yango na nkodia. Efandi wana ekomo produit. Evandi wana ekomo produit, amotongela bandako, amotangisa biso mpe. Mais pourquoi pas aujourd'hui yo ndeko na nga oza na difficulté financière, oza kozwa nkode no? Tous les Chinois nde bayaka bongo, bayaka na bapouvoir na bango, baosomaka mwa singa moko ya rouge, mwa na kingo, mwa nini moko boye. Kasi nini moko boye wana eza biloko na bauti na mboka na bango, aye nango mpe kote oyo po esécurise baaffaire na ye. Nous les Africains, nous bénéficions plus et nous dépensons plus. So bato biki Afrique mbongo eza te, bakosi. Nga na vivre awa na moto avivre libanda ya mboka, biso toleki bango, parce que tout ce qu'il fait là-bas sont calculés. Mais pourquoi ozala te na calcul ya mondele? Andendaka 2000 € nozwaka 1200 € eke na ndako, o 1400, 150 € na téléphone, 150 € na trailer, na TGV, tout ça, métro, tout ça, téléphone, énergie. Yebake kodia na yo ekobana kosunga yo. Bampaka moma yango oyo nayaka pamba te. Bampaka na ngai, nayeli bino nkodia esalisa bino mpe esunga bino. Mboka nyonso ozali, kodia okolekisa mutu te. Ataka makambo ezali bosolo, toye na pole na mokili. Kode mpe ekóma nango cercueil te, ekosanzelo kaka nyonso oza nango bosenga. Pasteur John abaki kosanza na ezalaka yo moko oyo transforme ezalaka banganga. Toko active akomi kodi ayebi yango obimisa mbongo. Non, toza na baesprit commander oyo totindaka, bakoya biso te. Tokosenga baesprit oyo ya pouvoir na bino, parce que nkode eza bapouvoir ya mabota ya bato. Même pasteur John mpe na famille na bango baza nango, même leke ya kanda mpe na famille bango baza na pouvoir na bango ya nkodia. Famille nyonso baza na yango. Yango tobaka ete moto nyonso na capacité ya korecevoir yango, nyonso na capable ya kosalela yango mpe ya koutilize yango. À part tona nkodia awa, tona oyo tobengi trousse du bonheur. Ah, du malheur te, mais du bonheur. Du bonheur epesaka bonheur yango, trousse du bonheur yango. Na bakwa boye na okotala. Na bakwa boye na basigne ya cercueil. Trousse du bonheur yango oyo. Mosala yango nini? Eyaka kaka poussière. Trousse du bonheur eza mpona ete koservir bakongomani ya basi to mibali, parce que porte-monnaie tomoni ete bandeko ebele nazala mwa likolo ya kote ya biloko oyo, mpo ntango moto azozwa yango, nayebi ke vino echange. Naka mwa dire kote oyo, parce que mpona servir yango, vino echange. Trousse du bonheur eservi montant nyonso ozango bosenga. Nini wana eza oza nango ebele, kode asobitanga azwa. Kode oyo yango te na opesa, tokorecevoir oyo ya famille na bino, yango nde tokoservir yo. Tokokota en descendance na baancêtre na yo, na bakoko na yo, tobendi, topesi yo. Okomi kotiza, topesi yo bilwazo na baprière na baprincipe okoma kosalela, okosimba no, eza problème te, eza problème te. Trousse du bonheur yango oyo ye nde aza bo cérémonie nango. Ofuti badroit na yo, osombi 4 bougie, osombi mai. Kasi nga mo ya Kenya babi ofutisi cher makasi. Kasi nga eloko oyo, ntango napesa yango, bazwaki solution. Nga eloko oyo, ntango napesa yango, nayebi ke vino echange, olembi okelela ba 5000. Dime. Non, ntango orecevoir portefeuille na yo, okofutaka 5% ya mbongo ozo recevoir. Chaque mois to? Non, une fois pour toutes. So omoni koutilize yango ta molai, baposa basala demande ya désactivation, tokodésactive yango. Bandeko basi, bandeko mibali. Badésactiva mpe obike mbongo nazwi ekoki nango. Ekoki nango, nalemi yango, osalela yango. Ah, ozongi pa maître. Obengi nga na telefone, ata oza libanda ya mboka, même na Canada, États-Unis d'Amérique, Belgique, même na Tchad, obengi ngai na désactive yango, parce que la spiritualité n'a pas de limite. Partout ozali, okorecevoir solution. Trousse du bonheur yango oyo. Siko po wana ezalaka poussière. Kasi mais eza cérémonie ti, poudre ebengaka puissance te. Pesanga poudre, tosalaka cérémonie ya poudre. Te, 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 te. Wana te, lelo te. Ah, lelo te, c'est lelo tolobaka trousse, mais esanza te. Ah, lelo boye bampaka bakosilika, parce que bampaka balingaka ntango olobi. Moyen te, lite ya bino azwaka pa 10 000 wana, nakendaka nango. Zo na yo, tosala cérémonie, ozwi. Abina, il faut kozwaka pa mbongo wana. Na kosala cérémonie, ozwi na yo. So ndimi noka cérémonie nasaleli, ozwi na yo. Te. Yo ningi cérémonie te, pesa ngai poudre de puissance, tianaka moke, kaka moke ya moke. Te, cérémonie te, lelo te. Te, tozo faire expliquer bato ndenge bakozwila yango, ndenge bakosala. Soko te, pesanga kaka poudre na tiango na pe mouchoir moke kaka, pesanga yango moke mpo na papa mouchoir. Si mokolo mosusu namoni oyo abimisela bandoki awa na plateau na ngai. Non, so ozo vivre mpe ndoki oyo, esprit mawa akobima, parce que yo omona esprit ndenge nini. Même nde nasala boje, nabelelaka baesprit, mais fike baesprit bayaka mpo na yo te, bayaka mpo na nga moko. Te, ebele bandeko babengaki: "Oh mama, ozo initie ndeko na biso, papa biso bongo te." Otie, ça va, poudre yango oyo, tala no bien. Namoni. Non, papa mouchoir, yo nde kosimba, osimbaka te. Te, jamais. Baozili otya Nzambe, tika na fande. Poudre yango na otya na kati paradis, oza biso très bien, parce que bato na biso baka mingi batoma bukamona bukakwikila toto mbangi zulu mbangi. Nazwika pape mouchoir nanga na pasole yango nde ndenge pasteur français alobaki: "J'ai la pouvoir de transformer tout ce que j'en ai." Na mpenza na pouvoir wana kotransformer nyonso nazali na yango. Yango oyo nakoti pape mouchoir kaka epamba na kati. Lisusu awa, susu nakoti lisusu de côté. Sikoyo ka miracle esalama na bandeko mpe nyonso bakobenga biso. Oza na Tchad, oza na Belgique, oza na Canada, wana bosenga nango, parce que nayebi bolanda na bino, ngai bolandaka ngai mpe, mais bobangi nga ndenge moto ekotaka bino na ndenge bolongola. Sikoyo bobangi wana boza na yango, portefeuille na nga yango oyo, natie poudre na deux papier mouchoir, mais naosala signal et la connexion spirituelle ya baancêtre na ngai. Nga nabima na plateau. Non te, wana yo. Oza il faut ka nga nazala. Mais ça non, eza problème te. Sugata glotaman le monde visible. Tukala fasta zibula tia zibula mpeve. Nazwi mouchoir de la protection spirituelle, nakangi, nafongoli très bien, parce que awa eza point moko bato batunaka tunaka baquestion. Oza na bosenga na yango, obengi biso na +243 89 880 23 39, numéro ya maître de la yango wana. Nakangi trousse spirituelle yanga malamu, nafiniki yango mouchoir spirituel. Sugata gwatama le monde visible ziblatia zibla mpeve kanufuisa nsoni ko bankulu bame mpana mpeve mpana nkembo bakamba bolomba siwa ve walomba siwa baka bankulu bame kanufuisa nsoni ko ziblatia e enzibla ndongo bakulu bame kaka simo kaka ntumwa wiza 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 zibla nzila. Miracle, miracle et la puissance, donne-moi la puissance, miracle. Okosimba. Ah, yo kosimba nde osimbaka te. Ebimisi ko 100, 200, 300, 400. Oh, l'argent du sang. 500. Non, c'est eza mbongo malamu. Ndusa kolia na ye, aye na ye kozwa yango. Ekosalisa bandeko ebele mpe kosunga bandeko ebele baoyo baza na bosenga ya korecevoir Trousse du bonheur. Eza numéro ya sika na yeli bino na bandeko na biso nyonso mpona monde entier. Le grand maître de la aza wana a servir trousse du bonheur ya montant nyonso oyo olingi. Okoya opesi ba droit de rituel ekopermettre biso pour que tosala lo cérémonie. Obengi biso na plus de 143 89 880 23 39. Les trousses sont disponibles mpona bino nyonso bandeko na ngai. Obengi biso, okozwa solution ya nkembo mpe ya nlongo. Awa tosalaka la sincérité ya oyo toyebi kosala, oyo toyebi kosala te, tosala yango te. Donc lisalisi mpe lisungi yango eyeli bino na bandako na bino, na batelefone na bino, na moto abungisi mbongo ebele, moto abungisi. Voilà. Yo kotyaka kopo? Non, so obungisi mbongo 50 000, 100 000, oyo ofuti droit na yo, nasali connexion spirituelle, tobendi mbongo wana. Ezongi epa na Ezongi awa na temple, toservir yo. Même si mbongo bayibango pendant 10 ans, emonanaka te. Même si moto afutaka niongo na yo te. O ndako no bayiba. Mabele bayibaka makasi, oyo bayiba na ndako na yo, oyo bacriminel bakotela yo wana, posa ete babuka. Benga ngai. Olimwisa hotel de ville miso? Non, olimwisa hotel de ville miso te. Ministre wana kaka nde tosala travail. Babuko te. Babuko te. Oza na puissance ya makasi. Pouvoir terrestre eza sous dirigé na bachef spirituel. Parce que bango nyonso baka kati ya gouvernement nde baza bongo, baza grand recyclé na kati ya bapuissance et la pouvoir ya baancêtre na biso. Sachez bien que nous avons la capacité de vous aider de la grâce de notre pouvoir spirituel. O mwasi akima yo, aposa mwasi nazongela yo rapidement. Mobali akima yo, oyo tobengaka retour d'affection, benga biso. Nyonso ozango bosenga, obungisa mbongo ebele, bayibi yo, moto ayibi, ozoyeba bato biso découvrir moto ayibi mbongo wana na ndako, biloko ebungaka bungaka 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 bungaka, benga biso. Oza visite na baesprit démoniaque oyo baesprit impire spirituel, bandoto mabe ebele na ndako okotaki, benga biso. Ozo surtout wana wamba bafokope. Même kota Kinshasa mpenza. Olobi? Salita Kinshasa, bokolandela. Bakonzi boza solution, surtout totravaille, bakonzi basala misala mbangu, zele fois que tokotravaille. Te, botravaille bango. Mais kosenga fo moko nde ya Congolais moko aya na temple po tosala yo. Oza mopanzi sango, okoki koya mpona kosunga nation, parce que lolenge eza bato ebele banganga o maître, guerre eza na Est, esila te. Mpo ya nini? Est ce que navandi boma mona mwasi bapriere guerre esesila? Fo bakonzi nde baconsulte nga, naza na pouvoir ya kosisa guerre wana. Et en plus, la guerre sont une guerre politique, eza guerre spiritualité. Mais balingi obengaka na balive nanga TikTok: yo maître ozoloba boye, est ce que kosisa guerre te? Ah mama, oza mutu ya ekolo wana, na comprendre, mais mama, guerre nga te na osisa yango. Bakonzi bazwa bamesure ya kosilisa yango. Sachez bien que eloko nyonso ebandaka moke, ntango ekomaka monene mpe esilaka nango. Bopwani bato bazo attaquer Grâce Coutinho? Non. Aza na makambo te. Mais nayeso très bien que pouvoir gouvernemental eza pouvoir terrestre, faut encheminer ngo na spiritualité. Père azali na makambo, père adaya déjà, yaka na yo basala yo cérémonie emona kosunga yo, ekopermettre yo. Madame Grâce, olingi koluka bahomme spiritualité, parce que oyebi kaka no bafo ebele bazalaka na Congo, bapesa so solution te. Oke na babeni nomaka pouvoir nde omeli te na mandat mokonzi ya mboka, yo okatani na course. Ebele bakatana na bacourse parce que ozanga koconsulte bande biso to na pouvoir ya nkolo. Ebele aussi bazwaka même baanomalie ya bamaladie na grâce ya kozanga koconsulter bahomme spirituel. Ça demande d'être avec une grande puissance de la spiritualité oyo koencheminer. Si vous voyez que dans votre église, pasteur na bino aosambela vraiment na sincérité, apesa balobiko, tingama na ye, nga ateyaka bato bongo. Si vous voyez que ozozwa solution te, ona bosenga ete oencheminer solution to esunga yo, benga biso. Partout se commune mpe ebele babenga na baémission na yo. Bana besoin ya visibilité, bana besoin ya chance, bana besoin ya bagroupe na bango etombwama. Oza artiste comédien, tosasa bino. Même joueur, ona bosenga talent ezala vraiment ke epesela mpifo, ndeko joueur, benga biso. Tokozwa makoki ya kooriente yo, bacérémonie nini tokosalela yo. Oza joueur ya moke, okoma monene, même les musiciens, succès musical, obengi biso a topesa nyonso, sauf kolamusa moto akufi. Olamusa te. Moto akufi era Nzambe moto asalaka yango na puissance. Avant kufa nde. Avant kufa nde nakosala cérémonie. Si akufi wana, Nzambe ja azwi molimo na yo. Maintenant makoki ya kosala d'autres cérémonie, ya koyeba nini ebomi ye spirituellement. Ndeko mwasi mosusu mpe aza na bablocage, bafreinage, mambo etambola te, eyeve makoti vile bamonaki te. Yaka oconsulte ngai, tosala purification oyo ekopermettre yo oyo banozwa mibali ya malamu. Bampaka baza na bango a na média, yo banda koza TikTok, chemise yango oyo ozoteka te. Faut kokota TikTok mpe na mwa spiritualité, parce que nyonso, oui, c'est vrai, il y a plusieurs gens bazwa bavisibilité. Les visibilités spirituelles mpe ezali, napesa yango aposaki ozwa visibilité ya makasi, benga le grand. 1 million d'abonnés. 1 million, 1 million eza moke, 500 millions. Benga na kosalela, ozwa plusieurs marchés. Vous êtes ingénieur, architecte, vous êtes commerçant, osécurise baaffaire na yo, ebana koenchemine. Obungisaka biloko, otekaka babijou, so eyeka ebungi, bakoteka na bacriminel, menace esika otekaka, baattaque ebele ebele, bamaladi. Ndeko na ngai mwasi, chance yango, même mokanda, chance yango oyo, blocage. Apesa mbala moko. Mundele apesa au travers na mundele, mundele yango kilo banofongolela mpaka, mpaka azofungama te. Benga le grand maître de l'art, toza wana mpona kosalisa bino. Émission ezalaka ntango, parce que eza 40 quelques de minutes, mais totiki bino na kombo ya bakoko. Bakoko bazala na bino mpe babatela bino. Mais ntoto mbangi zulu mbangi oyo nalobi ekangami likolo mpe ekangami na se. Soki obengi ngai, ozwi solution. Ndeko na ngai, kozala na kobangi te. Matondo kwa yenu. Akim Prince de Lausanne kuna, bablouson ba 30 000 $, wana eza biloko oyo te boye. Asalama mosusu wana eza babien matériel. Moto mbongo ayaka bongo te. Est ce que lelo bato bazaka na pensée ya alata bilamba? Les gens vont faire des projets. Azobenda bato mpo na nsima nango baya. Par hasardement aza na contrat na maison wana, bonaka biloko wana te. So tala boye na Londres, ye moko mpe azaka ntina kwani moso abeti baplan moto alimo wana. Po mobeti ayaka, abetaka chaque jour, mais azwaka mwa 6 mois, 3 mois après aye. Non, pas comme ça. Tomona Papa Wemba aboumisaka te, ayaki tic tac, mais eza distraction akotisa na bandeko so bacongolais. Il y a plusieurs gens baza na bosenga basinvestir, aza na mwa 1000 euro na ye, ma 2000 euro na ye, akolanda boye ju adini na libula, kweye blouse etikaka na nzoto oyo ezongaka na maison, ezongi te. Ye aza na contrat kuna, yo ni contrat oziasili na blouse na likolo na nzoto, omuka se boye, sosomi boye, esala makambo. Ata olati lipapa so na mbongo ekopouvoir bango so ebele ya bangola, omona bo aza patron big ou millionnaire, mazaka na culotte. Pourquoi toujours biso bacongolais bandaka biloko wana te? Ndeko na ngai, toka ntango ya koenseigner bino na koapprendre bino. Nganga me oboyi matalana. Non te, ezalaka te. Mabe na monde spirituel. Ozo ko, tu sais très bien, pasteur na biso moko mwasi na kufa, alandene ka ndeko biso moko ya TikTok, to alandi ye nsima, ye mpe ake nsima, to mwasi ya pasteur akufi. C'est la même chose esila bana nyonso wana. Moto asala influence, bainfluenceuse, mais na se influenceuse wana ayaka ne mpe na temple, mais ye na media ke atie 100 000 $, 50 000 $. Ce qu'il fait, tu ne sais pas. Même osi ya tambone aza bongo, aza na makambo. Bino bomonaka oseya. Afrapaka biso. Kofrappe ngo lelo, kokoma mongo frappe biso nde eza bongo. Pouvoir ya sous-sol oyo eza matière ou minerai na kati ya mboka na bango, mpoza na capacité ya korecevoir ngo, foza na puissance na makambo. Sans lumière et la puissance, ekoactive te, parce que babongwanaka bampese, babongwanaka banyama na se. Bapuku. Bampuku nde omonaka bongo. Eza na bato ebele bakenda Lunda, bazwa pe te. E bato ebele baza na Est, baluka diamant, bazwaka te, baluka minerai, bazwa te. Minerai eza spirituel. Yo mpe fana na pouvoir moko boye. Econnecte. Econnecte yo pour recevoir minerai eza na se. Osi eza pamba te. Je suis un grand homme spirituel, naloba bango. Afrappe, mais na se ya kofrappe, makambo mosusu na kati tolanda mingi influence te. Réseaux sociaux ebongisa bato mpe ezoboma bandeko ebele. Na kosenga na bino, bandeko na nga nyonso oza na TikTok, oza na mposa visibilité partout na monde entier, oza na besoin ete commerce na yo, baactivité no eke liboso, même bamatière première na bino oyo eza caché na kati ya famille na bino, na mposa orecevoir yango. Obengi le grand maître de là na plus de 143 89 880 23 39. Na tour vraiment natiki bino parce que awa tokomi na 100 minutes pamba. Nzambe bakoko aza na bino ntoto mbangi zulu mbangu. Profitez comme je suis en vie au recevoir solution ya nkembo pe lobiko ya seko ya bankulu. Matondo kwa yeno. Tokomi na biso na suka. Boya koyebisa nga te mama Kapashi, yo moto travaillaka na Adelard, apesa makambo, apesanga likambo moko te. Aza invité, ayaka asilisi na mbongo na ye, akendaka nango, apesi kaka prime ya émission. Adelard alobi bino bozobanga ye mpo aza na nzambala ya noir na mouchoir ya rouge. Mobali na yo oyo ovandaka na ye, est-ce que ayebisa yo déjà mosala asalaka? Totuki te, mais soki asokolaka ba système, akoya koyebisa te. Tuna mobali na papa bana osalaka nini, memaka na mosala yango osalaka. Ye alobi aza hypocrite te, alakisi makambo na ye. Yo ozali na ndako, ozali na besoin na ye, obengi na numero totiaka wana, okozwa solution na yo rapide. Mpo na lelo tosuki wana, et puis tokutani prochainement na numero ya sika.